2023, examen d'état pour des visas. Numéro 1, Fally Ipupa, 100%. Ah, bon, Fally amemi bato nyonso. 100%, 100% abimi lauréat. Ferre Gola, Jésus de Niance, le padre, ndenge babengaka ye. Azomema bato États-Unis. 1%. Hein? Mais ntango sikoyo ayembi, oyebi ntango abeti nini? Oyebi ntango abeti nini? Ntango abeti sikoyo rythme ya prise ya aigle, batali babi te a reconnaître que guide azali. Toke na quartier la te bazwa Fally, baya na Fally na quartier la te. Fally moto atombola ti omona quartier la te wana, bakenda bapoto kobeta bagrand salle ya poto ti Kofi azwa babengoni ba 4 courant pour Fally. So Fally ayaka quartier la te te, Kofi anga azwa yango te. Mokonzi ya plateau pasango abi alukaka bamusicien mibale mpo akota quartier la. Azali ingrat, azali ingrat. Vi wana azali ingrat. Omoni ya mosusu, omoni mutu so azokola so nde tokida bato nyonso bayebi eza kofinga te, sa critique, parce que na critique te, nafingi te. Motu so akola peut sa mémoire mpe kimanga. Ozo comprendre? Tu t'imagines que ovanda mpena boye, baroki roki mwana na ye aza ve na nga, Roki aza ve na nga, Roki akoli déjà. Toza na bagigiston baza bakolo, mais fo ezolia na plateau mpo olobaki nakenda kosala examen ya nzoto, bato babike kote na nga na âge ya 16 ans. Est ce que tu trouves ça normal? Le roi de la forêt baa baformateur oyo aleki mpo aza formateur, aforma bana. Lelo abimisa quelque bana, abimisi bana, abimisi na bakoko. Kofi abimisa Fally te, Fally nde moto abimisa ye. Fally mpo bamoto abimisa ye, mpo ntango orchestre nde ezalaki ya kokufa, bato bakimi ye na poto, babengi Fally. Fally alamusi orchestre wana. Ye moko aloba, baémission ezali, bokoluka o bokati baparti, botia yango mamonga na oloba ezanga te. Heureux est l'état que je suis maintenant. Pourquoi? Parce que je sais que vous êtes nombreux à suivre cette très belle émission Buzz avec DM. Salut à vous, chers internautes, chers abonnés de Koba Plus Télévision. Si vous n'êtes pas encore abonné, rejoignez la grande famille de Koba Plus Télévision. Aujourd'hui, dans cette émission, je reçois pour vous un warrior, la main d'or de Fally Ipupa. Avec lui, nous allons décortiquer l'analyse musicale de la République démocratique du Congo. Je demande à tout le warrior, à tout le fan de la bonne musique de vous abonner vraiment massivement sur Koba Plus Télévision. Je dis merci directement à Gloire par rapport à sa disponibilité et par rapport à son savoir-faire. Je dis là directement bonjour à mon invité, la main d'or de Fally. Bonjour. Ouais, bonjour. Ngai nazara ya ba ngaza ya ba Marco 6 ya ba Marca et ba Faliana ya ba Falal ya ba Fanalia et mon liboso Fally Ipupa ya Nana Ketchup. Nana Ketchup mon liboso. Vous avez na Ipupa Stani la main d'or, Ipupa Stani la main d'or ba bayebi et nabi ke ba warrior so ba moninga bo baza dia ya osepela parce que bana besoin bazwa bainformation bien, bazwa makambo bien. Baexamen d'état ebimaki déjà et bawario, bosabonner, bopartager émission et bocommenter yango et po toza mpena biso mingi toyaka kosolola, comprendre? Normal. Ouais, etaki la bouche wana azalaka la bouche autorisée, veut dire molobeli ya bafanatique nyonso, ya bawario nyonso oyo balingaka Fally Ipupa mpe ya e victime mpe petit ya Fally Ipupa et la main d'or wana. Va kobanda fe opesa d'abord mes Examen d'état, on ayebaki ebimaki déjà. Ouais, ebimaki, examen d'état ebimaki. Mpona kobanda, napesi mes condoléances bongo na mama présidente Mimi Tshikeva, perdre papa na ye. Namoni ya Joli Bruno Demol, bozala courage. Élysée Bokota, tombola lokolo, grande sœur propre ya kati Odile Manzaka, CP ya mboka et toujours en forme. Et nabosani ti opesa le véritable code mondial, le futur ministre. Ye nalingaka ye mingi, nabengaka ye tout le temps la main d'or. Obenga, nabenga mpona okaka avwana ya oli mosheni, papa social. Ozwa no ntango obwaka, namoni oyelenga papier na plateau boye, nini lisusu? Examen d'état 2023 oyo eza nga te, parce que omoni nga nasoli na bato ebele. Ntango ebimi, esengaki na confirme yango. E Jonathan, namonaki bongo mwana ya Joe Biden. Jonathan Joe Biden, tosololaki na ye mpe na Christian Marcon, mona président Macron ya Paris, mpe na bana ya baprésident de la République ya bamboka ebele. Bango nde babimisi. Babimisi examen d'état international pour des visas. Examen d'état, bavisa. Oyo bavisa oyo eza oyo bazo reconnaître baartiste musicien, bazo reconnaître baartiste musicien oyo bazwa bavisa vrai. Bo mosusu bazwa bavisa. Bakenda po ya baDV loterie te, mpe bavisa ya nakoloba ne bavisa ya collaboration te na maison ya ezovoyage bato te. Oyo eza mpena bavrai visa, parce que banda Congo ebanda, Congo banda 1900 combien ti lelo towana, tobita makambo ya 2023. Oyo ezaki mama 2023. 2023 mpe bato bake po tebele. 2023, examen d'état pour des visas, numéro 1, Fally Ipupa, 100%. Ah bon, Fally amemi bato nyonso. 100%, 100%, abimi lauréat. Ferre Gola, Jésus de Nuance, le padre ndenge babengaka ye. Azomema bato États-Unis. 1%. Mais ntango sikoyo ayembi, oyebi ntango abeti nini, oyebi ntango abeti nini, ntango abeti sikoyo rythme prise ya Aigle, batali babi te, areconnaître ke guide azali. Toke malemi na sisa, tokotola malemi. Donc okoma face 5%. Nani 5%? Ferre Gola. Le roi de la forêt Igwe, 51%, parce qu'azwi examen d'état, abeti deux fois mikili, azoki esu mikili. Héritier Watanabe Goga, moto na tembe. Totorino. Azali na 54 parce que abeti bamikili, azoki esu bamikili ya vrai. Déplique ye mpena fois fois na fois ye mpena ye bapesi ka 1% po tioko. Moto atiki bamusicien. Ye bapesi 1% mpo na tioko kaka. Atiki bamusicien na poto. Na tokosisa, tokokóma wana. Ye bapesi ka 1% mpo na tioko. Ouais, bareconnaître yango te na poto, bayebi yango te. Innocent Balume, ye aza nde mona vene wa kosusa na suka 0. 2023 avoisa ata ogangaki naka na succès, naka danger orchestre, ata kutu komema orchestre mobimba boye, bayebi bango. Madame. Kofi Olomide. Kwata. 0, bazali na 0, bakisi su 4 0 0 0. Kofi Olomide ye mpena 2023 rien. Papa chéri JB Mpiana, ndela tali kaka etangi baki tourne na États-Unis, azwani ata 6 na examen d'état, c'est ça. Moto amemi, abesi avisa ebele koleka na Fally. Yango na biboyesoki kosola mpo bato bacomprendre pourquoi Fally mpo bazwi 100%, parce que pourquoi examen d'état na ndenge mabe ti. Omoni musique nde toke, toya koloba mwa toloba vérité. Omoni époque eza ya Fally, eza mpena Fally moto aza na succès, Fally moto azopesa makambo. Après biso toza na plus de baconcert oyo elandani. Bomonaki toza na U Arena oyo déjà toza na bapréparation, barépétition eza en coulisse. Tozorépéte na ville, eza vraiment en coulisse. Oyo oke bamusicien na biso na badanseuse na biso, tomoni bafani baexcel bango tu oyo ke bazotravaille, baboloke eloko ete bazotravaille, batango fort, bambasi bourgeois, baemani marco bazotravaille vraiment, bachef atelier badia jino baza na mpona kotravaille, mpona koprépare kopesa bawario mpe France mobimba spectacle ya bien. Po biso toza tozala bameilleur quoi. Après tozwi sous contrat mosusu, tozobima obeta lisusu. Omoni Fally Ipupa, banda musique ebanda ti lelo, banda Wendo ntina Majabu, tokotanga musicien congolais moko abeti ata 50 concert be 40 concert na 2023 aza te, à part Fally Ipupa. Ozolanda nga, aza le seul musicien, aza le seul musicien. Oza artiste musicien, obimisi album, oyebi ki oza na succès, esengaka mpe bainvitaka yo. Omoni ke ye mosusu ke basoirée mo mpe bainvite yo. Oyebi ke bato ebele bafingaka Fally, Fally wana complexe, Fally wana jaloux, Fally wana luka bafoto, Fally wana kingani kingani. Ebele bafinga Fally na Congo, ebele baloba Fally wana complexe. Oyeli biso blisika bafrançais, ozolandanga. Mais musique, même yo oza journaliste boye, fo oyeba yango. Il fallait olukaka relation pour relation. Efungolo baporte, epesa yo mpe makambo. Musicien, soki ozoluka relation te, yango ozomona bamusicien ebele baa na succès te. Yango mpe bavideo. Yango nazoloba boye. Yango mpe bavideo mosusu Yango Fally na cérémonie moko babenganaki ya. Moto babenganaka Fally te, mpo oyo aza guide. Fally, bapesaka ye invitation spéciale etaki artiste. Akoki tozala, yebisanga musicien congolais nini oyo équipe lokola Paris, oyo Lionel Messi, Ferre atalaka Messi kaka na TV, atikoli omoni farafara boye te, bamusicien wana tout. Mais azala na soirée de gala, invité spécial na bamusicien ezalaki Fally Ipupa. Na kati wana bamape, bato tu bazokanga bafoto, bazolia, bazomela, formule 16 ezobeta. Toke bongo, Fally Ipupa awa kaka na 2023, kala mingi te awa, babasketteur international ya monde, bamilliardaire, bomonaki na kati ya salle wana ya gaya, bagrand star ya monde ya basket, mais batie album Formule 7 ezobeta. Ozomonake star ya basket oyo totalaka mpena aza millionnaire, aye asengi Fally photo. Fally lelo batrophée, parce que même ata Michael Jackson lelo akufa, mais so tota documentaire ya Michael, baolakisa biso oyo azwa disque d'or, azwa diamant d'or, oyo azwa trophée, oyo azwa trophée, parce que force ya artiste, soki lelo otiki musique, bakobeta histoire na yo, ozali na batrophée. Fally mpe azolanda mpe kaka bayene na ye. Yango nalobi te. Wera basala biloko. Ozo comprendre, 20 nazwa batrophée, ozo comprendre? Mais Michael Jackson Yango na photo na Wera. Yango wana kasi te, parce que 20 nazalaki na succès, le roi de la forêt, papa Michael nayaki koluka ye. Toloba makambo eza vrai, ya kokosa te. Ozolanda nga? Ça veut dire lelo Fally, il gagne tout le monde parce qu'il est le guide de tous les musiciens, il est le professeur. Ocomprendre nga? Lelo Fally 100. Lelo ntango tolobi ke Parce que Kofi azali, Fally azala guide. Ah, omoni, boyeba eloko moko: Fally Ipupa ayaka koluka mosala na Quartier Latin te, ayaka koluka mosala te. Fally Ipupa azala na orchestre, abetaka, ayembaka bien, abinaka bien, aa na succès na ye, babetaka baconcert ba chaque vendredi, samedi, dimanche. Quartier Latin, bamusicien bakima, balongwa. Kofi avanda wana, succès eza te. Papa Wemba avanda wana, ana succès te. Papa Wemba ana mama na si, tosolola bien. Papa Tosolola. Succès Kofi Olomi nani, combien nani, le roi de la forêt, succès. JB mpe na succès, Kikester Emene ya succès, bave Madilu succès. Kofi avandi wana, orchestre ekimi, mpasi na motema. Akozwa nani alamusa ye? Azali mpe na trophée te. Babetele histoire, babiki eza na musicien, eza na talent moko, jeune moko ayembaka danger, abinaka danger, tobenga ya kopesa cours na Quartier Latin. Bazwa Fally, baya na Fally na Quartier Latin. Fally moto atombola ti omona Quartier Latin wana, bakenda bapoto kobeta bagrand salle ya poto, ti Kofi azwa babengoni ba 4 courant pour Fally. So Fally ayaka Quartier Latin te, Kofi anga azwa yango te. Ye mo mokonzi ya plateau pasango abi alukaka bamusicien mibale mpo akota Quartier Latin. Azali ingrat, azali ingrat. Ve wana azali ingrat. Omoni ya mosusu, omoni mutu so azokola, so nde tokida, bato nyonso bayebi eza kofinga te, sans critique, parce que na critique te, nafingi te. Motu so akola, perte sa mémoire mpe kimanga. Ozo comprendre? Tu imagines ke ovanda mpena boye, baroki Roki, mwana na ye aza ve na nga. Roki aza ve na nga. Roki akoli déjà. Toza na bagigiston, baza bakolo, mais faut ozolia na plateau mpo olobaki nakenda kosala examen ya nzoto, bato babiki kote na nga na âge ya 16 ans. Est ce que tu trouves ça normal? Ce n'est pas normal, eza normal te. Yaka na TV, lobela makambo ya musique. Yaka na TV, lobela makambo ya Cindy Olomide. Olomide, lobela ye. Okompane nga? Aza chanteuse na biso ya mboka, ayembaka bien, lobela ye, koma ata porte parole na ye, ezala mpe bien. Porte parole ana? Ya Cindy Olomide. Ya koma porte parole ya Cindy Olomide. Mais miso to omona asalaka wana, Kofi Olomide, mais miso to asalaka wana, akoma porte parole ya Cindy Olomide. Aza porte parole ya Cindy. Kofi Olomide porte parole ya Cindy Olomide. Aza yo mona dia, bemiso tu ya leka déjà, leka après aloba makambo eza bien. Non, azalaka na succès, mais aza na succès te. Akoki kosala effort, mais succès oya te. Tosola ndenge normal. Toza na bamusicien babu 20 oyo, bale roi de la forêt wana, bale roi de la forêt, baa baformateur. Oyo aleki mpo aza formateur, aforma bana. Lelo abimisa quelque bana, abimisi bana, abimisi na bakoko. Kofi abimisa Fally te, Fally nde moto abimisa ye. Fally Ipupa moto abimisa ye mpo ntango orchestre ne ezalaki ya kokufa, bato bakimi ye na poto, babengi Fally. Fally alamusi orchestre wana. Ye moko aloba, baémission ezali, bokoluka wa bokati baparti, botia yango bangonga na oloba ezanga te. Batia ye munduki te mpo aloba bongo. Mpe abenga Fally que le transfert le plus cher. Mais ntango acomprendre que Fally azoprépare makambo na ye mpo asala carrière na ye, akenda kozwa Ferre, parce que mwana liboso tokokoma place wana. Akenda kozwa Ferre, bacomprendre que étoile babundisaka yango te. Yango Fally akima. Ferre. Ferre Gola 2023 1%, parce que Ferre Gola de omoni Ferre Gola, tosola bien émission. Tosola pembe. Tozala pembe. Ferre Gola, bon chanteur, un grand chanteur, ayembaka bien. Ferre Gola abimisaki ba album awa, ezalaki ba premier album nde ezalaki nini? Nzambe na ekimi ngai kutu baalbum na ye. Qui est derrière toi. Qui est derrière, tomonaki ebetaki. Baboîte noire. Baboîte noire ebetaki. Toyaki na okozonga maboko pamba, okopa toyaki na bapaka juma. Osanti artiste anayi kotravailler, artiste anayi kopesa bafanatique na ye bamusique ya bien, makambo ya bien. Mais Ferre Gola, moto aboma carrière ya Ferre Gola, c'est Karine Mokonzi. Nani? C'est Karine Mokonzi. Par rapport à Parce que Karine Mokonzi moto aboma carrière ya Ferre na Par rapport à émission basala na Ferre wana. Émission wana banda sala ana bosala analyse, nasengi na bato to baotala biso, bosala analyse, bolandela bien banda émission Ferre Gola Émission asala na etalama Karine. Makasi bongo. Yango wana kasi te etalemi makasi mpe ebomi carrière ya artiste ya 2007. Etalama makasi mais eboma carrière ya artiste ya Eboma 2007. par rapport ya Eboma yango na bapropos, na baquestion batunaki, na makambo oyo Ferre abimisaki na TV. Banda émission wana ti lelo, papa Hervé afinga afinga azalaka te. Nalobi na yo te, landa yango. Papa Hervé ti lelo succès eza te. Le deux, azalaka na directeur de marketing ya fort, ya makasi. Nani? Ve na biso ezala kombo nani? Vasco Ezalaka Mabiala. directeur na ye Vasco Vasco Mabiala. Mabiala. Omoni Vasco Mabiala azalaki ngai. Vasco aza moto affaire, mayebi ke ngai na apeti Fally, mais toza bana yolo. Mwana bana okovanda pena na palo, mona Vasco Mabiala azobenga bamusicien oyo oyo te bayebani oyo te, bamusicien ya Ah. orchestre ya Ferre oyo bayaki parce que Ferre, bamusicien ya orchestre Bamusicien place, bamusicien Ferre bayebani. Ocomprendre? Oyo bandeki koyemba, Vasco andeki kobenga ngo na telefone, akokumisa bambongo, baoki bimission, basala makambo motu. C'était azalaki directeur. En plus, Vasco ando ntina bango te, boleka te, bofinga musicien kingani te, bokende kolobela makambo na bino. Mpe omoni ke baporte parole ande koyedike bango, lobela makambo ya Ferre, kokende. Ce qui veut dire que lelo DG Mpolo asala mosala. Asala DG Mpolo afutaka bapeti wana, baboga bapeti wana, bagouve wana, boleka TV, bango bakosala 40 minutes na émission, ba 30 Obike ya Bogara Fally. Bogara yaka mabe. Yokanga na bano, bango bakosala 40 minutes na émission, 30 ya kofinga Fally, 10 ya kolobela Ferre. Mais ye bango Fally soki azobimisa eloko, azobimisa album obe featuring obe single, nga d'abord nakoya kodore yango, nakokumisa ndango yango, na suka nde nakoyi koloba. Nakoya te mamo eloko moko tobimisi, totie na marché, na bandaka kofinga bato te. Ocomprendre? Non, parce que lelo Naobangelo makasi, Bogara yaka mabe. Wana aza pukuti. Bogara yaka mabe. Ye aza pukuti. Ngai na bandi miziki, ye azala te. Ye aza kuna na Mojima, ye na mama. Nini? Bango baokata bakoni tosolola vrai ti. Surtout gouve kuko. Yoka ngai, zela malembe, zela malembe, zela malembe. Ngai na bandi TV, petit wana gouve aza na bamamiziki te, azoteka mai na grand frère ne Pichu. Ozo comprendre nga? Ngai na bandi mama miziki baza te. Ngai bama miziki bango baya te. Ngai basingila bauta poto, baolanda na bamemling wana. Non, nga de zela de deux, naza na deux boulot. Nasala, naza nabima meilleur Afrique, meilleur coiffeur ya Afrique na Brésil wana, bango baza te. Nabima meilleur coiffeur ya Afrique na Angola wana, bango baza te. Naa na deux boulot. Baartiste ebele bayebi baart nasala bango na baoyo ya libanda ya mboka. Bango apa koya kofinga Fally na TV, bana mosala nini apa koteka nsima silu? Oza mwana mobali, oza no bien, olingi no bapesa mutuka mpo opesaki nsima silu. Mpe en plus bayeba yango ke compagnie ya silu ezodéclare baimpôt, edéclare baimpôt, parce que bozoteka nsima silu eza makasi. Mutu wa mutu otanga buga wana azali mutu oyo abandaki na ebandeli bien. Tige na yo esala émission, kumisa Ferre, olobela mama Ferre. Oyaka kofinga Fally, kofinga Fally yango ozofinga wana aza na plus, azobokola plus de millions de personnes. Fally ozofinga wana aza likolo ya président no Ferre. Oza comprendre? Gouve avandaka wana plateau. Akoya wana ali kokosa bato. Ferre Gola, Ferre Gola aza bon chanteur, mais Ferre Gola bima aza photocopie ya ba ya ba vie na biso nani. Vie na biso nani oyo makala boye. Carlito. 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 Ferre Gola aza photocopie ya Carlito. Azwa voix ya Carlito. Ve Carlito, Ferre azwa, mais Fally azwa voix ya musicien congolais moko te. Fally bima na ndenge na ye. Mais Ferre aza bon chanteur. Il travaille. Il travaille beaucoup. Ferre akenda ba Zénith, abeta ba musicien. Succès na ye. Auti pe tourner. Yoka na zolo bana yo. Auti pe tourner aux États-Unis. S'il te plaît, ba comprendre. Mais Ferre amema ba Zénith, on a ba musicien ba beta. Ozona nanga ba shikito wana ba bima ma mutu abeta pe to mona be ba plein. Tokoki ko nier te. Mais Ferre aza na succès te pour ka trop de koboya Fally na TV ekitisa ye parce que ndima mutu aleki yo. Mais ngai na PCK merci Ferre Gola na osoma ntaba tati ba leni na otiki na bova parce que à reconnaître grand na ye, à reconnaître Nani? guide ya musique ya Congo, Nani? kende album na ngezo bima na beta rythme ya guide ya nzembo ya Fally Ipupa oyo nzembo ya Koffi. Koffi akomela Fally ata nzembo moko te, botuna ye. Kela oyo amela ebezo. Tusenga numéro ne bato bapesa oyo. Ezali. Akomela, ako, Koffi akomela Fally nzembo te. Fally abandaki kobeta guitare, drum, basse, mamutu. Fally ayaka deya na nzembo na ye. Fally ayaka na nzembo, akomi nzembo na ye. Ya kaka mokolo orchestre. Ayika Fally, napesi yo nzembo. Fally azwi nzembo na ye. Okopa, akomi nzembo na ye nango, a présenter nzembo na nga kingani. Babandi ko travailler, ve yo oyemba boye, ve yo okende boye. Azolakisa Koffi. Fally, Oh, azolakisa, oh, mais nzembo Fally ti. Oh, eboyo oyembele mabe. Te, Fally olakisa ndenge okoyemba na nzembo wana. Eza nzembo ya Fally mpo ba moto akoma yango. Na mamutu. Même ata ndenge bino bokende wana ndenge ya polémique eko- Te eza polémique nzembo te, totala ya- kaka. Même ata ndenge bokende wana ndenge ya polémique Koffi, ya nzembo ya Koffi, Nzembo ya boye Koffi. te. Eza nzembo ya- ça veut dire ata bolobi ya nzembo ya Koffi, moto ayemba wana. Fally. Moto ayemba wana Fally. Est-ce que Ferre okoyemba ngo? Na ndenge Ferre atindaka ba bato, ba petit ne baleka te, bafinga Fally, akoyemba ngo te. Mais à reconnaître que Fally Ipupa aza en vie, en tant qu'artiste musicien congolais, parce que na kati album ya Ferre, eloko na sepeli nango parce que na félicité a ba vie na biso batika biso bakufa, ayebi bango, Orchestre. pe à reconnaître que ba oyo baza en vie, aza le seul musicien congolais oyo ke asali art wana bato misu balanda. Ayembi Fally ka, ye moto ayembi Yango wana Fally. aloba na koma, aza le seul musicien congolais oyo a reconnaître ba grand na ye, bato ba na succès, guide na bango Fally Ipupa, totali pa tali ke non, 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 Héritier Watanabe, Goga moto na tembe, na yembe Héritier. Héritier pour Héritier aza na succès. Ayembi Héritier pour orchestre, Héritier eleki orchestre ya, eleki tête sept. Oh. Héritier, Héritier akenda poto sa album, Ferre atira osala yango te. Ferre Porto qui tournait Na tout le Héritier asala album na vie na ye, amema na mise poto, après osala album. Mpo na yo, Héritier lelo aleki Ferre. Mais Héritier aleki Ferre te. Héritier so abeti, totiaka Héritier abeta na Njili. Ferre abeta na Maluku, na noki. Mais bon, ba, ba, obeta stade, ya nani elekaki? Te, d'abord, de un, de un, Héritier de un, ana moto akisi te. Héritier abeti concert, abeta stade de Martyrs na ye, parce que na ndenge Héritier, tout ça sans polémique te. Et qui polémique te. Abeti con, abeti état de, abeti état de jeune, abina abeta stade, 100 000. Et ça c'est beaucoup. Soki, il y a 80 000, hein, je pense comme ça. Et ça débellé, ayebi, ba fan, wana eza ba fan ya Héritier. Bon, oh, ba zé préféré, zé ba fan. Wana ezalaki, wana, wana, c'est ça, wana eza ba fan ya Héritier, ne ba yaki wana. Héritier abeti conseil kitoko, son kitoko, ayebi kitoko. Mambo Héritier asali na stade Ferre asalaki yango te. Automatique. Okopa, yango na biso, siko Ferre sikoyo eza concert ya Union Sacrée ya Stade des Martyrs. Ah. Ezalaki concert ya Union Sacrée po atali kaka, bato mingi bayaki wana batala se mabunda sele yo ndenge amela ba vitamine ebele na poto. Batala sele yo ndenge akoma kosala na morgue ya Paris, ndenge bilamba nini na kolata. Bato mosusu baya kotala sele yo ndenge afinga Fally mingi na Nde bakotala seli yango. Yana bato mosusu bayaki wana babiki ya Fabregas babimisaki nzembo ya mare mwasi na ye nani mama ya biso Tere ya Lino. Ozomona ke na sans polémique na sikolo ba vérité, ozomona ke Fabregas ayembaki nzembo, ayembeli mpe na madame ne nzembo balifanto na ye e Fabregas. Mais problème, conseil na opesi aza vie na nga, conseil na opesi atala carrière na ye, atala musique na ye, atika koyaka kobudaka budaka bato na TV, atika koyaka korépondre répondre bato na TV, atika kobude Fally. Ndenge aza na Fabregas, aza na baalbum na ebele, aza na baconcert na makambo na ye, mais ayebaki grand na bango, le génie na bango, le number one, c'est Fally. Par rapport à lelo même nde tovivaka boye. Par rapport ya nini? Par rapport ya tout, Fally aleki na tuti, Fally aleki na bamusique, aleki na baalbum, Fally aleki na succès, Fally aleki na Fally aleki na bacontrat, Fally aleki na nyonso, na mbongo, na makambo tu ya vie, tout. Ozona nanga, ça veut dire que nde tozalaka boye ya lokola famille, mwana liboso aopela bino bagrand, bapetit frère, bagrand frère, baleki, bobeteli mwa maboko, bobeteli maboko, parce que même ata na Bible balobi moto azwi camarade oyo asombi motuka, kozala jalousie na ye te, yo komisaka Nzambe, parce que Nzambe apesi ye, parce que lobi Nzambe asala nini? Apesa yo. Mais ntango Fally aza na succès, obino nyonso boboya ye, Nzambe apea no succès ndeni yango omoniki Nzambe akangi succès ya Ferre, Nzambe akangi succès ya Ferre po Ferre oboyaka no Fally. Yo mona banda Fally banda carrière avi neti lelo aboya Ferre, alobaka Ferre Gola aza bon chanteur, alobaka yango na baémission ebele ya baFerre Gola, bon chanteur, asalaka fierité ya mboka. Mais Ferre po atanga komba Fally ezalaka mpasi, yaloka bacubi etonga na sali peka eyaka mpasi. Musique ifale toya kondimana, musique tosala yango kaka te, kaka te mo oza petit ya Fally, Fally oyaka kaka kofinga bato nyonso te. Explique bato Fally aleki bango mpo na nini. Yango nayebisa bino, Fally aleki bango parce que actuellement nde toza bomutana na succès eza Fally. Fally tozomona touti kobeta, tobetaki le 29, le 30, le premier na mboka anglophone oyo kutu baartiste musicien ebele ya Congo bayembisa bango lingala te, mais album Formule 7, pays oyo balobaka anglais, mais bazo omonaki Fally ayembi mikoso, atie micro, bazoyeba banene baneli ntina suka, ezopesa force artiste. Lelo Fally Ipupa toyebi te aleki baKoffi, aleki baKoffi Olomide, bale roi de la forêt, baJB Mpiana. Non, bango baza bapère, baa bavie, basala nzela wana. Toujours Fally Ipupa barespect mpona bavie, mais basuccès bavie basala baa na basuccès te. So tozwi ata v papa JB Mpiana, tobi akobeta stade Martina na oya mpo bato na bango, bato ya basérie na bango baza esu te. Yo omoni moto ade na 70 ans oya stade Martyrs, moto ana 80 ans oya stade Martyrs, bato ya basérie na bango baate. Même ata Koffi Olomide so abeti stade Martyrs, ta mosusu bato bana quartier Mont Fleury baoya. Même ata on comprend donc, tozopesa exemple ba le roi de la forêt babeta ba double zénith oyo Koffi abeta te, oyo JB abeta te. Ce qui veut dire que Koffi Na minute nyonso tozotanga moto aza danger, ve oyo azalaka danger ezali le roi de la forêt, eza le roi de la forêt na JB Mpiana, parce que naokoma, parce que bango basali trop, yango mafala barespect mpona bango. Les deux premières choses, eloko su deuxième chose oyo eboma carrière ya Ferre, batia Ferre na erreur entourage. Moto lokola oyo akende azalaki pa Fally, biso tobengana ye wana, akenda kuna Trésor Congo, ayembama miziki te. Mwana moko abandela atiaka ne tioko dele, atie tioko, atie tioko, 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 lèvre wana atiaka Pepsoda, lèvre koma rose, ayebi na mama miziki te. Bato bawumeli na orchestre Ferre wana, batravaille na Ferre, basali plus ba 10 ans, 5 ans, Ferre apesa bango baposte te. Pourquoi? Ferre aza na bato badi neti so nalandi bien bampaka wana, namonaka ye quelque soit aya kocritiquer Fally, mais un momonaki alobaka bolamu ya Fally, ke Fally te aza artiste musicien, azosala boye, osenti ke amona bagage, azo reconnaître artiste Fally Ipupa. Baza bato oyo ke Fally aza nango te. Aza moto nanu na mboka na bango yani na Mbujima ya tanga te, aoreconnaître yango ndeni. Na Mbujimai no natanga, na Mbujimai baosala bilanga na mama, bilanga na mama baorekona. Après petit wana d'abord tanga ye TV bazolakisa ndenge balobaka na micro. Nga moko témoin aza wana otala nga. Moto asali esi grande sœur na nga. Moto afundaka bango nga. Félix Antoine nga akanisaki prison. So grande sœur na nga odile te. Soki ya nango odile manzaka te, mais akenda prison. Est-ce que frère nga abimisa? Siko otanga moto wa Félix Wazekwa atindi prison. CDNP abimi hein. Mais abimi mpo Félix Wazekwa moto alimbisi ye. D'abord est-ce que CDN play bokokompela Félix? Moto wa CDN play, moto obenga CDN play, moto mo ministre play. Aza play. Ministre mo be play, play oyo tobetaka. Omoni eloko tozobosana na Congo. A ministre mo bazali na moto asali ndenge azalaka na so afandi na plateau. Na ndenge alobaka, na ba geste, na makambo nyonso Félix Wazekwa. Bosala carrière na bino moto wa oyo asangani ni nani? Nani animateur ana nani? Jesac wana. Nani musicien mobimba akendaka tous les boîtes à boîte asengani mo masanga. Musicien mobimba ba Jesac ba ba Jesac baza bato baza ba baza ba ba conscient na vie. Tango azalaki na succès, tango azalaki na succès, ya alandaki basi. Mais pour gagner so maman lipango, oza mwana mbongo bomba wana ngo te. Yo kasi Jesac générique ya mabe oyo babwaki wana soki nini ya bakri ya mabe wana nde ekanga mbongo. Place ba ba place ba Robino Mundibu baza. Place ba Bina Filé baza. Place il ba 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 ba, ba héritier Watanabe baza. Place ba Gezi baza. Place ba Fabregas baza. Ye bango ba oza succès wana. Vous comprenez? Ça veut dire que nous la ba Félix Wazekwa ba ba grand frère ko respectaka bango. Kopesa mbwaki na bango ba fleur. Ba Félix Wazekwa ba ba vie na biso. Basali mpe ebele na mama musique ya Congo. Donc toye wana biki Ferre Gola. Pourquoi? Parce que 2023 on a pas vu que Ferre abeta ba concert mo ya libana mboka. Toi to bango sincèrement lokola Fally. Parce que Ferre ba pesi ye 1% ba bakisi 4 parce que a Ferre a a a a a a a a a balobaka nini? A reconnaître Fally Ipupa en tant que icône ya musique. Sont vivants, il fallait être vivant. Parce que Ferre Gola a un concert ou a baissé en Afrique, puis na te, a un concert à Bétité. Ozona Bétité na Guinée, na Guinée, na Côte d'Ivoire. Bon, bah, c'est un image, ouais, ouais, image, ouais, ouais. Ouais, image. Neti kwa États-Unis, wana bakina ba tourner. Ba mema na mission, ba pour mission, ba umeli, ba ke, ba mission wana ku ba yebani. Bo ba ba image ya ba concert na bino ezala, ouais. Biso ba image ya ba concert. Yo mona yango te. Nga na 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 so na pe soko na tokos, tokos. De Fally pour quand on a Tokos, on a tous les concerts à 2023 to betia mamboka tout Afrique ils en a Tokos. Mais historique hein. Et là mobima parce que là il faut otala mobima. Parce que Fally pour parler la musique ayi koluka mbongo na musique. Ayi tege ndenge za kala aux concert obete concert no plein ko pesa ngo R, R, chaîne mo munene RTGR plus Mabiulu ba lekisa ngo ka ba tala ofele sa mbongo te. Pota la conseil fala beta di na Cameroun, na Bénin, na Niger, kota na Tokos. Pe lo ekamusinga grave. Quand on parle du directeur de marketing, aux amoutous, il fallait au travailler à mingi pour faire. Comment album est bimi? Mais bimi na ba chaîne mususu, mais na chaîne à Papa Hervé, bochango ti. Aux hommes manque de conscience. C'est pas normal. Et ça, pour aider artiste. L'aime sous stratégie Non, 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 professionnelle. non, non. Attends, la faire Gola, attends, la bateau, baza ma yé, les pembeni na yé. Mais bateau, oyo, ba, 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 combien y en a? Tu vois, le directeur, on est wana, afina na bango. Ah, la besoin bateau, là, ba, bisa ma yé, les pembeni na faire été. Il y a la râle comme coupe na lito, des comme coupe na lito. Il y a un moment, on a fait. Mansol, ba, l'émission. Ils avaient Blaise, wana. Na, oyo, na, sous, na. DJ, Na, oyo, na. DJ Polo. Ba, bi, ba, Blaise, na, oyo, na, sous, na. Na, combien y en a? Na Congolo, ba Congolo na wa mkusi msu acha suki lwa sasu. Suki lwa nani? Edingo. Ngomba. Tokomi, tokomi. Ozo yeba te, ça veut dire que le roi de la forêt a memi akenda bato deux fois poto. Parce que le roi de la forêt mama poto akolo bati akenda ya. Amemi so bato poto, azoki poto. 51 azwi na examen d'état. Héritier Watanabe azwi na examen d'état ye kuku blague ti. Azwi na examen d'état parce qu'il a memi poto. Ngalo reka comme ça, il y a des plics, des déplics comme Des il y a plics atiki qui bato na azwi te parce poto. que des plics qui a collaboré na agence de voyage. Ye Oui, bango, baza ba déplic, baza mission wa ote ba Fabregas comme ye. Mission wa Patrick ote. Beckham. Baza déplic, ba Patrick Beckham, ba Miel. Tant que vous trouvez la bien, ndenge ba beti to solo la ya mama critique te ya ofinga te na kangi na papier to solo. Mutu lokola Miel akomema 20 musiciens na poto. Na nzembo nini oyo Miel akobetela bato na poto bato bayoka? Na succès nini oyo Miel akotonisa salle ya poto? Mutu lokola nani oyo otangi wapi te pa Fabregas? Patrick Beckham. Pe Beckham na poto na bayoka musique na ye te, suka kaka na Njili, Masine, Matete na bango na Njili na na et pa patron na bango kuna na ma campagne, na place a répétera, na place oyo akenda kovanda na ba camarades na ye. Nzembo ya mama moto esala Te, ngai na Beckham, hein, Beckham na félicité ye, asali album na ye, mais ana deux nzembo oyo so nayoki yango, naosanti ke artiste ayembi. Eza nzembo ya mama, na nzembo ayembela vie na ngai Guy Basket. Sikoyo oyebisanga bato bakoyaka ebele mpo bayokaka denze mpo bana bani carrière ne banzembo wana mibale nde kama deya na succès. Sikoyo oyebisanga oke poto mpo obetaka de nzembo wana ya vie nanga Guy Basket. Beckham, ba Beckham bakoti ba cop ya kovoyager bato. Eza bato eza nini? Agence de voyage moko efungwami. Compagnie moko boye ya ba voyage efungwami ke nde toza boye, tozobanda komema bato poto. Sikoyo batali basoli na yo artiste. Ola nanga basoli na yo artiste. Yebisa ba musicien na yo bapesa quelque chose. Tozomema bango poto esala pe yo pe okolia wana. Epeso pe mwa valeur. Forme neti bangulu. Forme bangulu. Ndeke moto wa ba miel wana. Yebisa moto wa miel amema mise 20 mise na poto. Miel, mutu nini miel? Miel nayebi te, ata eza kindoki. Toshite. Donc, ba Beckham, akomi amemi ba mise na poto. Na album nini? Beyebisanga Beckham, yebisanga. Papa. Tango ozokende poto, avant okende poto, etaki artiste et musicien. Pesa biso programme que le 15 nakobeta na salle boye na Lyon, le 16 nakobeta boye na Paris, le 17 nakobeta boye na salle moko ya boye boye boye. Yo ozomema du poto ni programme ni salle, okomi kaka na poto yango nde obeta poani bakoki kosala showcase. Allouer moi salle moko, moi c'est moi ba louer moi salle moko boye. Bana ba pe makasi na bakisi ya basi ya. Baza makasi na bakisi ya basi po po so abengi moi so wana besoin 3000 $ moi so otina. La Ba pesi na maison, ba ça, butu ça, ba ça, sala. ça, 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 Yanga ça, tozo ça, kende, ça, aussi ça, sala biso, ozo comprendre. Ndenge ça veut dire que baza ba artiste et musicien. Basala nano effort, hein, parce que moni lelo soso otanga musicien to wana ba Fally Ipupa, to wana ba Ferre Gola, to wana ba Héritier Watanabe, to wana ba Gis Mawete, to wana ba Bobino Mundibu, to wana ba Ibrator Mpiana, et to wana ba Bina Filet Full Boss, et to wana ba Fabregas. Mais bango ba To wana ba Dépli. Bango basala ba effort, ba Dépli, Dépli qui yé nza na faute, ala ni ano pour ça cho. En plus, yo mona mutu wa Dépli, azo répéter na ndako na ye, ba carreau oyo batiaka na toilette, na toilette, yo tiango na salle. Et ça, ma malédiction. Là, la so capté. Merci. Donc, il y a la Et soupe, donc, hein. il y a vraiment la soupe, Il y a la émission, soupe. on va faire déjà ici. Ah ouais, ozo ya TV kofinga Fally, mais yo moko ozo comprendre te que makambo yo ozo sala. Est-ce que ozo sala ngo ezali, eza normal? Eh? Eza normal te. Ozo mona pena boye, boye. Est-ce que eza normal? Boye. Ozo répéter boye. Ba kiti ya Bracongo. Pe en plus ba carreau oyo, ba, eh, ba, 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 mais, vous allez ba, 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 ba carreau oyo ba tia ngo na toilette. Eza ba carreau ya toilette, ya mike mike, eza ba carreau ya toilette, ya ba douche. Parce que royal TV wana ba lobo ya Fally, tout ça, tout ça. Après, on répétait ti lelo na kombo. Et Merci. c'est ça. Ça veut dire que ba, ba comprendre lelo mo ke boye ba musique, bo kasa te, oh, amemi ba du poto, ba ke ba ngulu, parce que ba musicien wana, ba sipesi ba mbongo. Ake, ake soli na grand frère na ya beti matola, kangisi mwa 4000 $ na ya kopesa musicien. Mais papa chéri, ya memi ya ba ngulu te. Non, papa chéri, JB Mpiana, bango baki na bango bangulu te. Bango baki na bango tourner. Baki tourner, baki na bango ça moi Enfin, tout. ba de match, pesi ba contrat. Mais ba, mais contrat ngo, nyango na biso ya likamba ba date. Faire auto pesa ba date moi ba États-Unis awa. Arbitre sous tête. Au moins que bango tout ezaka ni balandaka Fally. Opesi ba date, mais lo moni lo boma bango. Ba ba ça fait en direct, ba tout ba pemena faire. Comment boko pesa artiste apesa ba date oyo? Eza confirmé te, arobeta te. Merci la Médor, boka vraiment tout comme Nasuka, merci, c'est la première fois tout yambo mais la dernière fois te. La dédicace na yo, numéro na contact. Merci na Comme ba vraiment tout, Nasuka. na ba warrior nyonso monde boye ba ki toza na You Arena et le 11, le 11e mois, le 25, c'est samedi, hein. Je pense, nayebi te. C'est samedi. Oui, c'est le 25 wana et yo arena Paris ba fêter déjà bonne année na bango. Ah ngai biso toya kaka Nzambe azali tozobunda toujours, tolinga Fally mpona poto te, tolinga Fally parce que aza artiste musicien, aza ve na biso na défendaka ye. Lelo nakoma lelo star, lelo danger eza mpona Aigle Fally Ipupa, eza mpona bino. Badédicace. Bafally, bawarrior, bato tu balingaka ngai la main d'or, bobenga na plus 243 9 90 670 325, plus 243 9 90 670 325. Wana bezo bayambanga na chaîne na yo tisolol otesolol eloba papa chéri. E wana bezo nabwakaka yo, nasala publicité ya chaîne mpe nabwakaka yo mpe nabwakaka boutique ya biema na yo, obengi nga e okozwa nga. Napesi mbote bongo na Guy Bokopolo, azalaki 4 ans na palais, mais ntango azongi akangi mamo 2023 mobimba. Guy Bokopolo, coup d'œil itaka nde nalati boye. Guy Bokopolo, coup d'œil erataka te, international. Napesi na madame na palais mbote e napesi mbote bongo na le véritable code mondial, le futur ministre Yaoli Moshene, code ya mboka. Napesi ye mbote. Nabosani te Guy Basket, coup d'œil, mokonzi ya deux continent e table fa top modèle Mado Spaghetti. Beau retour au pays, tozazaza na yo. Merci. Apesi naza na matanga oyo chinois. Oui, azali tozala na monteur, poka. Caméraman, journaliste. Mes condoléances de la famille Ndeko na ngai, biologique. vraiment, grand frère là. Et toza wana semaine wana, tosala déjà programme entre ba vendredi, samedi, dimanche et vendredi obe samedi nde tokoyi kuna matanga. Merci na bato to oyo balingaka nga, nalingaka bino mingi. Merci vraiment, merci, merci vraiment, merci. Honorable Momo, honorable Momo ya bana Funa, honorable Merci, Momo ya bana merci, Funa. Merci Oyo vraiment, esengaki merci. bato Bon, ça, la réalisation, tout ouais, vraiment na suka. to soutenir Là, nous sommes honorable vraiment Momo. arrivés à la fin de cette Numéro émission. 7, 7 to soutenir ye quoi. Merci la Médor, merci Nabatou Nyonso Balandi émission, merci à Gloire Moko, Myriam Boyenge, merci à Jebelo Ismaël Sindani, le prêtre. Merci à toi, merci beaucoup à l'ingénieur Fassiyama et aussi à Gloire Di derrière la caméra. Nazopesa motu moko bwaka. Nani? Ye bwaka, yo nde fo bwaki. Et solo. Eh, ye Ah, solo. bwaka, ye bwaka nde. Shadrach l'Union sacrée. Le boss, c'est Shadrach, Shadrach, Union Sacrée. Shadrach Union Sacrée, les patrons puis ba Nazozela rappel na yo, tokomi vraiment na suka. À une prochaine émission sur Koba Plus Télévision. Abonnez-vous massivement pour ne rien rater de l'information de la musique congolaise. Ciao, à une prochaine émission. Merci.